Bandeko, pasteur ayibi iPhone 16 na ndako ya mondimi na ye. Ezalaki nini elekaki lobi na eglise. Pasteur oyo lobi abandaki koteya sisa koteya, azwi mpe mbongo mabonza na ye kaka ndenge ba pasteur bazalaka lokoso après eglise, après culte, ba pasteur ya nzala bakendeke mingi na bandimi na bango balambela bango mwa fufu balia. Kaka ndenge ezalaka, pasteur oyo atambolaka sisa kotambola na bandako ya bandimi na ye nyonso wana, ayaka wana soki akoti na kati ya ndako akomi kokosa baprophétie wana. Soki bopesi ye bilia asisi, bokabeli su mbongo ya transport. Ndenge pasteur asalaki lobi, akendaki na ndako ya mondimi na ye. Kokendakendaki na ndako ya mondimi na ye, babondeli, basisi kobondela, balie, basisi kolia, mondimi na ye azwi mwa mbongo ya déplacement, alobi: "Pasteur, zwa ofuta déplacement." Pasteur amonaki mbongo mondimi apesaki ekokaki te, ayibi iPhone 16, atia yango na poche. Abosanaki iPhone wana eza na sonnerie, abosanaki koboma telefone wana. Kaka ndenge ezalaka, pasteur avant abima kote ya portail pa mwana mwasi wana, esprit esibi: "Oh, telefone nanga eza, nazomona so telefone nanga te." Abimi libanda, alobi: "Pasteur, omonaki telefone nanga te?" Pasteur alobi, pasteur akomi pressé te: "Namonaki telefone." "Ah, pasteur, okoki kobenga nga telefone nanga, nazomona yango te." Pasteur alobi: "Oh, naza na crédit te." Petite moko azalaki wana alobi: "Oh mama, naza na crédit, pesa numéro." Apesi numéro, telefone ebandi kosonner, esonner, esonner, esonner. Bazoyoka telefone, bazoyeba kote ezosonner te. Bazoyoka telefone, bazoyoka kote ezosonner te. Yoka pasteur: "Mais telefone yango ezosonner, ezosonner wapi?" Balanda boye, batala boye, telefone ezosonner na pasteur. Petit wana obe: "Pasteur, telefone ezosonner na poche na yo." "O, na poche na nga ndenge nini? O, telefone obe, telefone eye kosala nini na poche na nga?" Mbala moko babandi kogifler pasteur. Bajeune moko ya quartier bazalaki wana, babandi kogifler pasteur. Pasteur alobi: "Oui, nayibaki yango, bolimbisanga." Comment un pasteur ake koyiba telefone ya iPhone 16? Bino oyo bokotaka babinzambi nzambe, bopesaka bapasteur, batiaka bino mitu, basimba bino: "Pasteur, bondela mpo na nga, makambo na nga ezosimba te." Ebele bazwaka bamalédiction bapasteur, parce que bapasteur oyo, au fait, sur 100 pasteurs, tokozala même kana deux pasteurs oyo baza saint. Les restes, ce sont des faux pasteurs. Bakoma kosala, basala même cours pastoral te, comme si ayebi Bible, bakoma koya kokosa bato. Eza mpasi mingi, mawa mingimingi na bato bazoluka pomade danga fika pa bazosala ndenge mpona okóma na tembo ye. Contacte Martini Cosmétique, Nzambe alopose pas de Olianga. Bima boye. Nazwi mbo, napesi bandeko na ju wana 20 000 francs, afuta te, ye mo sentiment na ye. Opesa bandeko na nga mbo na ozongiselo, ti lelo azongisi te. O, apesaki yo 20, opesaki yo 20. Napesi ye mbongo apesa bandeko, napesi ye mbongo afuta, apesa bandeko, afuta transport. Azwi mbongo, asali nango eloko te. Kaka boye lelo amoni eloko na esi elamba semoule, semoule eza te. Eboyi poli na mai wana ezani. Te, semoule nanga aboyi olamba, aboyi kolamba eloko nini te. Zwa biloko, kende. Tala, bima ya obeta, bima na. Zwa biloko na. Atutu, kobetaka mwasi boye te, mabe. Kobetaka mwasi boye te, mabe. Mabe te, na bomanga. A mwasi na oyo. Mwasi na ngai. Dada keno kaka. Pesanga mbongo na wana, napesaka mpe bandeko na sasa. Nga na soda, soda oyebi te, soda azibeta, soda aboma, soda. Nanko atutu, yo ndoki. Nga balesanga diabo, papa na nga betanga berger nga te, ebonga berger nde mwasi na boma nde kobo. Mama, kangaka motema. Ye moko nde abimisi ye. Ye moko ngai toke nazwi bilama, abimisi. Abimisi biloko. Akende, azalaki na pekende. Atutu, tika. Alongwa nanu te, alongwa nanu. Tika ye, tika ye akende. Akende de, koyebisa akende, akende. Akende, akende. Obeti ye bambata makasi ya. Beta ye mabe na boka nga babetanga. Kosala eloko wana te, kobeta ye te. Loko otikita, kende, tika kende, kobeta ye te, kosala eloko wana te. Kende a nga na pauvre na lelo te, mobali moko yuma. Ebo mwasi yango aki libala kana market boye na chasse ya ble, ata bino moko. Atutu, oza na nkoya boye, eza bien te ya boye, bien te. Ta sikoyo makambo osali mwasi na yo. Ebo atutu, osombelaki ata valise te.